Bonjour à tout le monde, les gens qui nous ont toujours Gil Masdal est bon. Réanimation à musique est commis. Inosbi a été réanimé musique na biso ya Congo. O ezalaki déjà na ezalaki na koma. Muto memaki musique na biso na koma eza fali pupa na musique na ya tokose oyo. E memeli biso de gars matériel na ndenge ya kosakana te. Banzembu net message. Banzembu net likolo. Musique ya boye o memelango pe na batu na vie sociale bakosala na ngoni ni banzembu net message. Likolo banzembu eza na fonte. Eza na forme te, ba video ya mabe, noza ko bete la yango pena tolo ndire so ki tozi banzembu neti black and white ya Michael Jackson. Me loko te. Toza na mutuwe a el leloyo na mikolo a eko reanime mizik na biso. Na nzembu ya meme, kom titre kaka nze, titre moko, meme. Yo, yang, na eko kompare yango ko sala komparezo ya nzembu yo na albome na ya tukos, na nzembu na ya message. Bona kota na muzindo sika, antuka na pesi bino batu tu ya koloni, ba Luxembourg, bana bana Alemanya, bana Irlande, bino bana France mobimba, Alemanya nini oyo, Belgique, Suisse, Finlande, na Suède, na Norvège, Danemark na pesi bino tu mbote, eza na ba Grèce, koto na States na pesi bino tu bambote, na Canada na Bosanite, Afrique mobimba, Australie, bino tout de partout dans le monde, na Chine na pesi bino tout mbote en tout cas, mame, oye komi makambu, yako sepela nango, komo na ete, musique na biso irbene eza yako sekwa, eza yako lamuka. A partir ya nzembo, oyo kaka, eko ya liboso na yoki na soki 15 minutes na sala ki pona, na tala ki video yango 3 fois, ya meme ya ino subi oyo. Na obi, me, tozi chance, réanimation musique na biso ezongi musique na biso irbene kozonga bien parce que musique na biso rumba faire gola déjà memango déjà na niveau likolo ezaki akokufa faire gola ko memelango nini regarde moi azongi siamo na normal et puis erichota na bepe ko pompe ango lisusu afandi siamo atiela ngo sika beto efanda pena bien mikolo tozomona ba déplique ba miel de so bazwa sika na fondation wana ko continuer nzela oyo ba grand na bango baza ko sala. Sika kote mizike irbene, ezalaki na shock. Mutu neti ba nani oyu. Ba gazi soki maweti. Na ebi saki ye bien. Olingiko kangama na nani oyu. Na fali, okosuka mabe. Fali azwaka ba etuali ya batu. Aibaka batu ba etuali. Batu oba yebi te. Nazako ebi sabino. Fali azwaka ba etuali ya batu. Asali laka ba etuali ya batu. Gazi maweti azawa pilelo. Gazi maweti azawa pilelo. Nani oyo, Robino Mundibu waza wapi. Gazi mawete waza na nzembu, mikolo waza na nzembu wabimisa na ye. Badese bende yango ezole kadeja. Nzembu wango inapersi. Robino waza wapi. Na yebi saki bino makelele wana, ezamu makelele temporary. Pasike nga na yebi, sistemi ya miziki na biso faso ekendaka, ekendeke bongo te. Faso bango ba memaki yango, bazeko memango na libulu. Lelo waza wapi. Lelo seto nazoko kompare nzembu oyo meme kaka. Na yoki yango kan, doke na, lelo kaka na yoti koyoka nzembu wana. Na zongisi yango na rewind yango 3 times koyoka nzembu wana. Na kompare yango na nzembu neti message ya fali pupa. Na likolo ya fali pupa. Na yoki na soni na yoki mawakotala grandere ya fali pupa. Mutu oyo azome mamiziku na biso na nivo na dimasyo mususu. Ena oza koyoka ba nzembu nene ki message oza koyoka kutu soni kobeta nzembu wana na ba publika ba kongole oyo ba nzaka ba boni miziki kwa nzembu wana eza na fonte message eza na fonte eza na elo bata moko te kere wana ya ba ya oke jazi ya ngonde zo tika la mema kambu faleko bakisa likolo elo bata moko te abebi saki miziki wana mena ndenga mabete atake artiste na biso kongole. Aye pe azo sala makambo na système ya musique na biso bien mais na album oya toko se fali pou pa bebisi makasi a bebisi makasi jamais na ko pesa ye crédit ata mukolo moko parce que nzembu neti likolo ozoganga likolo texte nini eza na kati ya nzembu wana foni ni etoko zwanano na musique atobi alobaki boy na boy. Mutu ayembi nzembu wana kutu ezande nani oyo. Nino mutu ayembi nzembu. Fali ayembi eloko nini. Ya malonga oyo penda batu wakoloba. Fali ayembaki.
Sika ebango baza eza dio azobetango sika na remix na nini na featuring na mutu. Okuna pe azina nyoyo daju bayembi. Azisoki mati bayembi. Banze mwango eza wapi lelo. O azana top desa ya France. Muzike beta maka na France. Muzike eza partout. Ma muzike eza na Allemagne. Muzike eza na Belgique. Muzike eza na Irlande. Muzike eza na Canada. Muzike eza na États-Unis. Muzike eza na Brésil. Muzike eza partout. Bozako se focaliser na nini na France pourquoi ebongo na Afrique ebongo na Brazza na Congo na Kini soki na nini na Bagabo ebongo ba Côte d'Ivoire kaka na Kini ya France de bozako konté botale sika bokomisie sika na niveau ya mabe bokomisa ki e mingi ti abosa ni kutu ko travailler bokomisi fali ti abosa ni kutu musala lelo komi wapi. Nzembu neti message, est-ce que boki ko compare yango na ba nzembu neti Hollandi? Et puis boza ko ganga za numéro 1, azana numéro 1 na nini? Asali nini oya niki ya komema ki numéro 1? Na makambu nini? Répertoire o falia za nango boki ko compare yango na ko répertoire ya Kofi, to répertoire ya Jibe, poza la le premier, soki Kofi ale ki na répertoire, to lo baza sur le premier te. Makambu fe Kofi asali ba Jibe ba wera ba asali ye fale oko salango. Bola kisabiso ba konsere kasi ya Itazini. Soki aza numero 1 ba konsere oya beta na Itazini bola kisabiso yango. Numero 1 muta beta ka ba konsere pe ya ofele numero 1. Ya komite kakaka. Me ba misusu mutu neti Jibe mutu neti wera. Soki ba bimi bazo kende konsere. Bazo kende pena konsere. Ezate geno. Ozo we la concert, ba fali ozo we la concert, ozo na niveau ko we lisa na concert, ba kende ko benga o numero 1. Tala makamu mwana muke, leader, jeune leader o inosbi tigre aza ko sala na musique na biso. Video ya boyo ko sala kango, video ya album ya nzembo yo, meme, oko ko kango jamais, musique ya boye, oko ka jamais ko beta yango. Son ya boye kokoka jamais ko bimisa yango me yazo sala ngoka na Congo wana me yo basona eza na Europe muzoko kate baso ya Europe ezana semingi par rapport na baso ya Congo o inosbia za ko sala et puis o loboza numero 1 o bebisi muziki for fali po bebisi muziki ya muziko toze ko benga yo za ko benga ngo irben o bebisi mutabandaki yango inosbi o yoko bebisa. Mais awa eko corriger yango eko réanimer musique na biso na faso oyo ya komemango susu na visibilité makasi visibilité ya bien yango inosibia beta ka ba concert oyo falio tikala jamais ko beta ane passé inosibia beti na ba concert ba Tanzania ba stade wana abeti na Afro Nation na Ghana oyo tikala ko beta te abeta pe na France ba festival ya minene yo beta festival ya boy. Oza numéro 1 à Likambunini. Likambunini oza ko bimiso numéro 1. Kote album Rumba. Yo koka koyemba 14 chansons. Fale koka koyemba ta 10 chansons ye. Ye moko ayembi 10 chansons. Tala mumelo makambo eritio atanabe azako sala. Abeti 2 albums ye moko. Pe banzembo kitoko banzembo propre. Monotonie ezate. Ezaka se mutu ayembi ye moko monotonie boyo kaka. Me fanani fe nani oyo erichota nabe sans monotonie banzembo nyoso eza différent ba rythme différent ozo kusentir ke mutu aza koyemba me yo musique neti message ozo komemango pe ozo bantu bazako lobela nzembo neti message sika banzembo yangoyo bino bato bolobaka keno bino nde boza ba chroniqueur bolobela sika ino subia total toyo kabino bino ba waro bokozwa sika nini a partir ya aigle wana bozi pe nini. Bozui sije, telemaki ba sije na bino e sila ki deja. Sije na bino e sila ki bozalaki sou na aktualite te. Paske fali pou pa ba mizik na e, ezaki ba kurte jwa, aktivite zalaki li sou sou te. Me lelo, inosbire ko pesa bino aktualite. Bolinga te, bokolobela yango. Bolinga te, bokota la miziki wana. Wana na tema loboko nanga akupe. Soki bokota la miziki wana te, bokata nga loboko. Menenge na za koloba, inosbi oyu, ako meisa bino pema, na nzembu kaka moko wana, bino kozala na makamu na bino na banzembu wana, me eloko na koebi sabino, soki falio zongi stijote, ozako mibibi sela kariere. Ba mbutalikasu oyu bako siyo mingi, kijalelo na bango, yango ezo komisa yo na ndenge na libulu, ezako bebi sela yo kariere.
jale lwa ba Franks de Mai, ba oba za ku finga finga, eza ko bebi se la fali karriere. Soki ba stopete, mloboko wa nzambe pe ko kangama, kote fali pupa makambu ya bia ko zala isusu te. Ti batu wana ba rekonetre ba fote na bango, ba senga pe ba pardon, yango sika fala ko mwona pe mwa developema. Me pona sikoyo na mini choyo, inos bi deja ase akangi makambu. Abandaki deja na olane, mutu nyoso azako mwona sinye, azako tanga ba sinye deta. Suka ya fali pupa zalaki na apre nini message na ezaki deja. Apre arena kosem na ya Bercy, ezalaki klotire na ye. Apre makambu wana nyoso, ekomi sika, banefi ebembe anyoka. Ezaki nango deja ebembe anyoka. Awa deja tokomi na sistemu mususu. Inosbi azosala makambu ya bie, inosbi nde makambu. Ayeko reanime mizike o deja fali ya baby saki. Ayeko reanime mizike o fali ya bomaki deja. Do siko tokomi na sistemu ya reanimasyon. Reanimasyon ya mizike na biso ya Kongo, ya mizike irbene na biso. Antuka, wana ezaki selonga hii, ezaki selonga, analizo na zako sala, sanangaji kemwa. Oyo azana posa ya kosolola nanga, ayebi numero nanga ya telefone. Oyo azana posa ya komantere, akomante. Oyo azana posa ya kopartaje, apartaje. Mais en tout cas, on est dans le bon. Na souhaite bino ba bon dimanche. Donc, on est ensemble.